Na cadre toujours ya kosala musala na bango kitoko awa na ba ville province de Kinshasa bosimba pe boye bake ba reporter magazine King Mac bazaki awa na commune Kimbanteke na veni Manvululu na quartier Mokoka esika nini oyo aveni nyo seza salité pardon monsieur pardon madame awa soki mvule beti population azalaka na ba difficulté a kobima kaka ndenge bozomo na boye bino moko botala liziba liboso balopango bongo koto yo soke zalaki mariage coutumier ndi melanga ke mobali bakoki komema na mukongo to bakoki koyana na système mpunda po koto yo moye kutoleka makulu ezate yoka communication oyo kimbanse kende base électorale nayo yo simo ikamba ntunga na ntunga nkolo mabele trois fois président et le bazo senga basak obata awa pour mai oyo et puis sa maladie tena ba électeur na yo merci merci pour la caméraman oyo ya lembakati aza toujours pembe na biso bozo mona le pare d'autres les anga papa bazo lela mutu akusunga bango na mboka oyo bozo mona ikamba yaka basak mabele hoteli bango Toko senga kaka na mesele bugumesra ya komina kimbanteke pe Toko belela na bandeko oyo bazoka nisake lobi bako kiko posile bako ta kimbanteke Babo kamisu na veni oyo ekosala bien surtout soki bakrele bango kanivo koto yo ekosale loko Kidimi